opesaka ntango oboto na yo ibondi na olumasia Bonjour, soyez les bienvenus dans l'émission Abisomo Komalelo. Vous êtes toujours bienvenus à tout le monde. Le quoi la momesa no nenge bolandaka émission Abino na kati na Eva Serge TV lelo oyo toye pona kosolola na bino lisusu. Le quoi la momesa no ndenge bino nyonso bozali kozela déjà été mission na bino eleka kokota emeka ko ya lisusu pona ko motiver bino ko exhorter bino na maloba oyo etali vie spirituelle et puis maloba oyo etali était solo à part vie spirituelle oyo ba ndenge nini ya ko rendre nzambe na yo service po ete nzambe na yo ayeba kopesa yo oyo yo zali kosenga. Alors lelo toko yambela bino moko lisusu ya basali na nzambe o bazali vraiment honnête na parole de Dieu pona ko sosolisa biso maloba na nzambe ko yebisa biso ba secret monsusu o ke ngai na yo ndenge tovandi awa to yebi yango te. Alors lokola nzambe na biso alobaka na kati na bato akolataka bato pona kolobela biso to pona kosolola na biso lelo tokoyambela bino mosali na nzambe oyo bokoyoka pe ako se présenter ye moko pona boyeba ete azali nani. Partager mission na biso solola na bandeko yebisa bango bakota po ete mission na biso ebandi esika tokoyoka kama bombami na makambo oyo etali nzambe na biso notre Dieu le créateur oyo akelaki mokili oyo alobi ete akela biso na lolenge na ye na makila na talo oyo notre sauveur Jésus Christ asopaki na ngomba na Golgotha na kati na ekuluso babakaki ye tokoyoka moko na basali na nzambe oyo bakosola na biso na moko malelo. Partager mission soki ezali mbala na liboso za kolanda biso abonné pesa biso ba like place oyo moni musape sali boye pesa biso yango po ete edaka mingi YouTube ayeba amona ete solo émission na biso bazali kolanda yango pe bato basepeli na kati na yango tindela pe bato misusu balie ete bakota basabone balanda émission na biso tomeka kozwa mbongo na nzambe na esika azali po ete émission na biso lelo ezali téléphonique toyoka ye to yoka maloba ekobima na kati na ye. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour. Émission na biso ebandi na ngonga oyo ba audience nyonso ba abonné na biso bazali vraiment très heureux ya kolanda biso ya koyoka biso na kosenga ete solo opesa banano ba abonné na biso mbote yambo ete tolika na makambo mosusu etikali pe lisusu o se présenter na kati na bango bayeba ete ozali nani kombo na yo nani mosala na nzambe osalaka wapi titre na yo
na kati na elanga na nzambe ezali nini nde simatoleka na oyo nzambe akokamba biso kati na yango. Nakomisi yawe na bibele le maître ya temps pe maître ya circonstance oyo na plan divin na ye abonzambe azobongisa makambo bana na bato bayebi te oyo asali biso ngolu ya kokutanisa biso mibale ndenge akutanisaki Moïse na Aaron na désert mpo na mission ya peuple na ye na Egypte ndenge pasali biso ngolu tokutana lelo pour la mission ya peuple na ye o baza égaré na kati ya aveuglement par rapport ya Dieu ya siècle oyo aveuglé peuple ya Nzambe pour ba comprendre splendeur ya évangélité. Je suis le pasteur Loli. On a travaillé na kati na ministère on collaboré et enseignement pour la perfection ya bassin na kati na musala na ye. Amen. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Boyoki na malamu pasteur à se présenter. Pe na koyebisa moko na kati na yo zali kolanda biso na ngonga oyo ete ozala na Bible na yo na maboko po ete lokola momesano na kati na Eva Serge TV ezala ba verset oyo mosali na Nzambe akopesa biso pe na verset wana senge na biso toyeba kokota na kati na ba Biblia pona kotanga yango po oloba tete mosali na Nzambe maloba oya lobi to makomi oya pesi biso ezalaki seulement choix na ye. Donc ina kosenga na yo moto za kolanda biso zala na Bible na yo pembeni po ete olanda mosali na Nzambe pasteur de Jésus-Christ na kati na kimia nyonso. Mosali na Nzambe lelo oyo bandeko bakoyoka yo oyeli bandeko nini po ete e contribuer na kati na vie na bango. Na yeli bango message ya temps de l'air o tozana ngo na ngonga oyo parce que Christ alobi na Matthieu 24 azolobela si azolobela serviteur prudent peu fidèle azali oyo azomema alima epai na ba peuple ya Nzambe alima oyo ezali ya temps convenable ya ngonga wana c'est que bilei oyo tomemi lelo ezali bilei oyo tomemi yango par rapport ya temps oyo tozali po ete peuple ya Nzambe e bénéficier na bilei wana. Merci beaucoup l'homme de Dieu, pasteur Nankolo. Sikoyo nde bandeko nyonso bazali kolanda biso tokopesa yo ngonga ete ya solo olesa milimo na biso olesa milimo ya bandeko oyo bazali kolanda yo na ngonga oyo bai o bayebaki yo te bayoki pe kombo na yo bai pe o bayebi yo bazali pe kolanda yo po bayoka yo basosola bayamba oyo Nzambe lelo akoya na yango à travers yo serviteur na ye po ete milimo na biso elia kaseli loba na Nzambe. Alors yo moto za kolanda biso yambo ete mosali na Nzambe akota na développement apesa biso nyonso nkolo koloba na kati na ye abonné soki ezali mbala no liboso ou bien partager notre mission à tout le monde na bandeko nyonso oyo yebi oyo ete sengeli na bango pe babikisama à travers maloba oyo ekolobama na kati na mosali na Nzambe. Mokumbra nkolo malobe pesameli yo olesa biso nyonso okola koloba na kati na yo yeba ete tokotambola kaka na kati na ngonga na biso soki ngonga na biso ememi biso na temps oyo ezali ke ekomi mokuse tokokontinaka lisusu po ete mosala na Nzambe ezali na suka te tokokontine mpona kokontine kolesa lisusu bandeko po ete oyo kozala mbala no ya liboso te ezali pe mbala na yo ya suka te. À vous l'homme de Dieu. Kolo akumisama ya liboso to bondela pona ko dédier tango oyo ya message na maboko na nkolo po ete message ya lelo ezo esika na mitema
ya ba o bakoyoka yango. Amen. Ebota mbuma po ete nkolo mukolo koya akuta mbuma na kati na biso. Amen. Tobondeli na kombo na Yesu. Hallelujah. Yawe Nzambe tata mozalisi na likolo na se kombo na yo ekumisama. Amen. Kombo na yo esanzolama. Po ete opesi biso kombo na yo po ete bana na bato babika na se na moyo oyo nde kombo na Yesu. Alléluia. Olobi poussé par ton esprit, les hommes on a parlé de la part de Dieu. Yango na bondeli na kombo na Yesu, molimo mo santu na yo, ekita na kati na moumbu na yo, le Saint-Esprit ezali esprit de la connaissance, esprit ya vertu, esprit ya puissance, esprit ya domination, et agir na kati na serviteur na yo, pour être véritable connaissance, et transmettre le lot na peuple bakoyoka yo pour être balongwa na ténèbres, bazala visiter, balongwa na ignorance, balongwa na aveuglement spirituel au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh Nzambe ya batata na nga Nzambe ya bolia, salela ngai lokolo ezali ngolu na yo ndengo saleki moombo na yo, ete ngai na lobate yo loba po peuple oebika na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Ok, exhortation na biso ya lelo eza na mokanda ya Marc chapitre 6 verset nango 17. Tokotanga makomi masantu na kombo na Yesu. Amen. Car Hérode lui-même avait fait arrêter Jean et l'avait fait lier en prison à cause de Hérodias, femme de Philippe et son frère, parce qu'elle l'avait épousé. Message ototangi oto passage ototangi ezali moko ya événement oezoleka na kati ya tribu oyo Nzambe aponaki pour à transmettre message na ye sur les nations de la terre. Oba bengami peuple ya Israël. Oto yebi histoire malam na nzela na Abraham na pelo Nzamba bengaki Abraham pe na nzela ya Isaac Jacob nde peuple oyo ezalaki construit par rapport il y a 12 patriarches oyo Nzambe asalaki ngolu na nzela na bango po ete ezala peuple oyo kozala chronologie otomontre esika mokili banda kotala mpona kose référer ere otongonga nini tozali esika peuple kokende kopuize mpona koyeba le vrai Dieu na nzela ya peuple ya Israël. Bibelobi awa Jean atelemi pona koyebisa Hérode ke aza na droite ya kobala mwasi ya ndeko na ye Philippe, parce que mwasi oyo Hérode abalaki azalaki mwasi Hérode te, parce que Hérode fit un Romain oyo aye mission par rapport ya époque wana, parce que ba Romain babandaki kodomine nde azwaki possession ya ko diriger comme roi na tribu ya Israël. Awa Bible ezoloba abali mwasi ya Philippe ndeko ya Jean-Baptiste azalaki hébreu. Pona koloba ete mariage entre Romain na hébreu et ça. Si Jean a telemi pona koloba ete Hérode aza na droite ya kobala mwasi ya ndeko na ye. Awa lelo nazo présenter Hérodias comme l'église du Seigneur. Oya bali ye na nzela na makila na ye. Ndenge apôtre Paul azoloba na mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 11 verset 2. Alobi naza na jalousie contre yo. Jalousie de Dieu parce que na présenté kana mobali moko na fiancé moko pour ete ozala vierge et pire. Pona koloba ete église o ezali image ya Hérodias mwasi ya Philippe o Philippe lelo nazo titulé comme Christ Jésus o ya balaki mwasi na ye na nzela ya œuvre de la croix na makila na ya sokaki po ete lelo to partenir na église ya nkolo
le loto parteni lokola basi en kolo. Hérode n'a présenté en tant que roi de ce monde, le Dieu de ce monde, parce que nous avons le Dieu de double demeure. Oyazali maître ya likolo pe maître ya se. Amen. Mais na se a peut ozali na Dieu oyazo dominer. Au Bible lobi na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 4 verset 4, le Dieu de cet siècle. C'est que na siècle otozali sur la terre, il y a un Dieu qui domine. Oyazo vegle peuple ya Nzambe na kat na veiglement pour ba comprendre splendeur. Il y a évangile en coloté. Alléluia. C'est lui, la personne de Hérode. Oh, lelo a koti na mariage contre l'église Yankolo. On a présenté Hérodias, moi si à Philippe, frère, il y a Jean-Baptiste. Oh, Jean-Baptiste a telemi pona koboya libala wana. Que Hérode, azana droit à kobala, moi si ande kona été. C'est que lelo, message à lelo, na telemi lokola Jean-Baptiste pour na déclarer divorce na batu nyonso oyo le diable Satan abali bango. Or, en réalité, libala wana il faut ekufa lelo par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Or, libala oyo ezosalema entre biso na Christ ezali libala oyo ezali spirituellement, mais ezomonana par rapport à notre vie de vivre, par rapport à marche na biso ndenge tozotambola. Ezolakisaki en réalité tozana libala na nkolo ou en réalité tozana libala na Dieu ya mokili oyo na Hérode. Or, Hérodias abandonné Philippe à cause ya makambo ya mokili, à cause y abondance, à cause y elixir, à cause y a position de vie. O Hérode a pesaki. O église y a lelo. Lelo église y a lelo. Abandonner Christ par rapport y a vie doctrinale. Parce que makambo lelo zo salamana kat l'église actuelle. Et bossani la saine doctrine. Et c'est lié na kat ya doctrine des démons. Oh, y apôtre Paul alobi, bate belen époque wana, bako se lié na doctrine des démons. C'est que doctrine, oh, le kotambu se l'église, par rapport y a ba cérémonie, par rapport y a ba prière, par rapport y a ba acte, pe makambo ezo salama lelo na église, ezo talisa biso ke, ezali sous doctrine, oyo kolo atika kite, mais ce sont les doctrines des démons, ou ezo tambouissa église. Pourquoi doctrine des démons est place na église? Parce que église est abandonnée kolo et c'est lié na Dieu de ce monde. Église est abandonnée kolo et c'est lié na Hérode. Ndenge Hérodias abandonna qui Philippe, son premier mari, a quelque c'est lié na Hérode. Parce que Hérode a fait ça qui est position. Hérode a fait ça qui est stabilité. Hérode a fait ça qui est makambo oyazaki nango posa. Mais Jean-Baptiste a télémaki pour na koboya liloba, koboya mariage wana. C'est que message à lelo eza moko ya Jean-Baptiste oyo telemi pour na koboya mariage oyo église sali na di mokili oyo. Amen. Mariage ou église sali na Satan. Amen. À cause et abandon de la foi, l'élo église bungisi la vie du Seigneur. À cause abandon de la foi. Na lobeli qui est l'okozula qui s'aketoza na mariage avec Christ et ça notre vie, notre marche, notre conduite. Yangozola qui ça été batu o bazana mariage na Christ. Parce que nazolobela premièrement abandon et à foi oyo batu ba se lié na Dieu de cet siècle par rapport à un monde de vie où ils allaient le contraire à monde de vie à Christ. Bible lobi na mukanda ya Exode
chapitre 2, verset 19. Tangu Moïse akimi Pharaon na Égypte, a se retrouvaki na milieu oyo ayebaki mutu te. Mais na milieu wana asungaki bana ya Jethro po bazalaki ba sacrificateur o babandaki kobokola ba brebis ya tata na bango. Asungaki bango pona ko défendre bango liboso ya ba berger pe ko sunga bango kotoka mai ko melisa ba brebis po bazonga avant. Bible lobi na version na pesi 19 tant bazongi ba yebisi tata na bango un égyptien muta sungi biso po ete tozonga na ngonga oyo. Or en réalité Moïse azalaki égyptien te azalaki hébreu. Nine salaki te ba identifier Moïse un égyptien ezalaki par rapport ya accoutrement na ye elateli na ye lolenge na ye o ba monaki nde ba identifier que azali égyptien. Mais en réalité Moïse azalaki égyptien te. Lelo à cause ya accoutrement o ekoti na kati église ezotalisa biso te ke toza bana ya Nzambe. Ezotalisa biso te ke en réalité Christ est en nous. Parce que accoutrement o tozo aulata par rapport ya modèle de vie ezotalisa biso ke toza na alliance avec Dieu de petit siècle. Parce que lelo na kati na l'église et comme église modernisée o bazo permettre nyonso ekota nyonso elatama nyonso eza permis nyonso komi autorisé à cause de l'abandon de la foi. Amen. Amen. À cause de l'abandon de la foi. Or en réalité monde ya vie automemi na kati na église ezali monde ya mokili to kotisi mokili na kati na église to kotisi abomination na kati na lieu très saint to kotisi makambo oyo ezo empêcher biso to vivre gloire ya Nzambe te. Parce que lelo toza na ba église to moni na kati na ba église batu ba komi ko corriger Nzambe. Parce que Nzambe apesi interdiction na kati na biso bato tozoya na liboso na ye tokoki kobakisa eloko moko te lokola tatouage likolo ya nzoto na biso. Il faut tozala naturel. Mais lelo à l'église batu bazali sous naturalité. Nakoloba un exemple. Okomona muto aye église na manzaka milai. Un chrétien. Or en réalité manzako ya bakisi wana ezali moko ya tatouage o ya tie likolo na ye po un esprit est contrôlé bomoi na ye. Amen. Or esprit oyo mutatie manzaka wana ya milai eza déjà monde ya esprit supérieur par rapport ya monde ya bamboa, monde ya ba chien, ya esprit ya séduction, esprit ya ba zombie parce que tout zombie azo porter manzaka milai. C'est que tant yo olat odie na église na manzaka milai, c'est que se présenter lokola un zombie au milieu des saints. C'est que Nzambe azana droit ko répondre un esprit te par rapport ya désir ya bana na bato. Yango Christ alobi biloko ya bana na bato bakopesa na bana ya mbwa te. Amen. Or lelo na kati na église toza na bana ya mbwa ebele o bazoya na makambo oyo ezali le contraire par rapport ya bana na bato. Pourquoi bana na mbwa? Parce que tu portes na kati na biso l'esprit à séduction. Parce que mbwa c'est l'image de l'esprit à séduction. Ba beauté, ba faux déteint, ba maquillage. Oh lelo bato bazo bakisa likolo nango ezali moko esprit à séduction. Oh tozo se présenter liboso ya Christ. Or lelo batu lelo balongwe na basil normal balongwe na makambo nzamba tsheno bakomi ko bakisa basil likolo ya o nzamba tshaki po nzamba yebi ko tshia basilité nzamba yebi ko créer o nzamba tshaki eza mabe c'est que batu bakomi ko corriger nzambe les mêmes bato bazo corriger nzambe par rapport yelateli ya monde de vie na bango bazoya lisusu pa na nzambe po basenge loko or en réalité nzamba ko pesa bango te po bino de abo corriger nzambe o nzambe modèle nzamba salaki yo eza bongo te yo moni que faut bakisa po obima plus mieux par rapport à nzamba salaki yo. C'est cela à cause de l'abandon de la foi. Alliance o église le kotinango
na mariage contre les dieux de ce siècle, na kati ya modernisation, na kati ya makambo tozo vivre. Or na kati église, tobungisi la vie ya sanctification. Lelo église est comme un millier ya bempi. Or la sanctification est à l'issouté. Or, tant tobungisi vie ya sanctification na kati na bombo na biso, c'est que tobungisi bonzambe. Parce que notre Dieu est saint, asengi na biso pe tozala saint. Pour y a opérer, il faut akuta la sainteté na kati na biso. Alléluia. Sans la vie à sainteté na kati na biso, tokomona gloire ya nzambe te. Yango moni lelo, nous avons des chrétiens au bazo prier belé. Bazo tambola l'église par rapport à autre église. Mais bazo mona loboko ya nzambe te. Bango bakanisi ke nzamba ko manifester par rapport ya koloba na bango, par rapport ya ba jeune to ya ba sacrifice na bango, mais nzambe avandaka na sanctification. Or ce qui mutatambo na vie ya sanctification, akomona gloire ya nzambe. Parce que Bible lobi tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. C'est que les soumouezo privés biso déjà to mona gloire ya nzambe te. Or, tant que déjà la vie à sanctification, gloire ya nzambe et quoi accompagner sans pourtant à prier. En église, allélo, batu ba oluka miracle, batu ba oluka bénédiction, batu ba oluka ba voyage, batu ba oluka makambo eza terrestre, o eza passager, o eza premièrement te. Ba bosani koluka oyo, kolo atikela kibiso. Parce que na libala ya Hérode na Hérodias, na libala wana bakomaki kolia babiloko ba aliment ezali impie. Parce que ba romain ba yebaki doctrine alimentaire te ya ba hébreu. Lelo na kati na biso impureté koti na église, na ba groupe de chorale, na ba serviteur de Dieu, to bungisi vie ya sanctification, to bungisi vie ya bonzambe na kati na bomo na biso. À cause ya mariage na Hérode. Yango na ekoyebisa mutu moko. Tika liloba lelo et délivré yo na mariage oyo Hérode abalaki yo. Parce que yo zali mwasi yankolo oyo abali na makila na yo, na makila na ye plutôt. Il faut akuta yo na position penesika tika kiyo. Long bato ebele ba déplacer. Baza lisusu te sika nkola tika kibango. Ndenge Bible lobi, tangu nzambe aye na jardin d'Eden, akuta Hérode, akuta Adam te sika tika ki. Adam a déplacé milliers. Eza na bato ebele lelo na kati église lelo. Bato ebele ba déplacé milliers. Et sika bazali, kola zomo na bango wana te. Makamba osala, kola zomo na bango wana te. Église lelo, ebungisi la vraie doctrine. La sainte doctrine lelo, ezali bafoué, ezali rejeté. À cause il y a mariage et Hérode. Lelo à cause ya koluka, la connaissance, la vertu, puissance, domination, batu ba se lié na ba mariage ya ba homosexualité. Batu ba se lié na kati ya magie. Batu ba se lié na kati ya ba culte oyo eza permité na kati na biso kosala. La séduction est zuesika na kati l'église. Mariage ya Hérode na Hérodias. Jean-Baptiste a telemi pour na kuboya mariage wa. Ndenge pe liloba lelo na telemi pour na koyebisa ndeko kabwana na Hérode. Tana zolobela Hérode na zolobela mokili. Tana zolobela Hérode na zolobela vie oyo zotambola. Vie wana eza vie yankolo te. Tant na zolobela Hérode na zolobela makambo yo zo sala ba pratique yo sala eza onkola la kisa kiyo te onkola la kisa kiyo dejo tiki yango o s'accrocher na ba pratique o onkola za na katite o s'accrocher na ba cérémonie o onkola yebite parce que Bible zoloba Balaam a établi 7 hôtels na volonté à Balak. Botel oyo Balaam a posaki ezalaki pour na volonté à Balak. Le pe na kati na l'église
Tozo poser bordel. Tozo poser ba cérémonie, ba pratique, makambo ebele pour na volonté ya balak, pour na volonté ya diable. Et où t'es pas yankolo te. Yango na biso ndeko renoncer na vie wana. Longwa na vie oyo nsakola zomona yote. Et là teli oyo zolata wana. Yango te zotalisa ke za mwana ya Nzambe. Ozolata comme égyptien, ozolata comme bato mokili. Ou en réalité biso toza na monde de vie na biso elateli. Toza na monde de vie na biso ya ko vivre. Il faut to lata na manière de sainte. Est-ce que na manière yo zolata wana? Est-ce que zo confesser réellement oza na le mariage qu'on a Christ ou oza na mariage na Nzambe ya mokili oyo? Vie oyo zo vivre wana. Ezo talisa ke réellement oza na mariage na Christ ou oza na mariage na Hérode. Yango na ebisi yo renoncer na vie wana. Renoncer na makambo ozo sala wana. Renoncer na ba pratique wana. Renoncer na makambo ya molili. Renoncer na kati na vie oyo ezali or ya bonzambe. Zonga esika nkolo atikaki yo. Zonga na libala na ona nkolo. Libala ya nkolo ekopesa biso biloko ya mokili te, mais ekopesa biso une vie oyo ezanga ebandeli pe ezanga suka. Amen. Parce que libala ya Hérode ekopesa biso biloko ya mokili. O biloko ya mokili ezana ebandeli pe suka. Yango Bible elobi na mokanda ya Psaume 127 elobi soki Nzambe akotonga te o nyonso bato bakotonga na se ezali pamba eza vain. O en réalité o ekotikala éternel eza o Nzambe akotonga. O bato bazotonga lelo bazotonga na pamba. Ezala bato baotonga ba gratte-ciel, bato baotonga ba ville incroyable. O bato baokamba bato bazo admirer. Mais na ebisi bango ke baotonga pamba parce que mokili oyo kola lobi akolinga yango lokola tapi. Mabele oyo ekolinga malokola tapi. C'est que nyonso bato bazotonga na mabele oyo baotonga na pamba. Likolo bakolinga yango lokola tapi. Ekozala na mboka na ekozala na mabele ya sika. Pe na likolo ya sika. O babengi yango Nouvelle Jérusalem. O ekoleka te. O ekotikala éternel. O tokozala na besoin ya moïté. Oyo nkolo ye moko, le père de la lumière, akoza l'éclairage na biso, oyo kotika la éternel. C'est que mutu nyonso azobunda pona biloko ya siècle oyo. Mutu nyonso azobunda pona biloko ya mokili oyo, aobunda en vain. Ndeko bunda pona lola. Bunda pona libala na yo na nkolo Yesu. Parce que mukolo nkolo akoya akuta yo esika tikaki yo. Akuta yo ozobate l'alliance. Akuta yo ozotambo na vie ya sanctification. Akuta yo ozotambo na liloba na ye. Akuta yo ozosala makambo oyo ezo agreye ye. Ekozala pasi mukolo wana nkolo awanga na yo. Parce que kowanga nezali méthode ya Nzambe. Amen. Kola wana na kowangana. Akowangana banani bato oyo basalaki volonté ya tatate. Oko prier. Okoza la serviteur de Dieu. Okoza la mwana na Nzambe. Opesaka ba dim, opesaka ba offrande l'église. Topekisi ba dim pe bo offrande te. Mais na yebi ba dim pe bo offrande. Et ça li saka fête na lola te. Oko tonga une grande temple à l'honneur du Seigneur na se ya moy oy. Et ça li saka fête na lola te. Mais fête sale makana lola. Soki mutu masumu moko alongwe na ngambo ya mabe aye na ngambo malamu. Amen. Alléluia. C'est que nazana besoin sika yo zali olongwa ozonga na ngambo ya malamu olongwa na libala wana ya yo na Hérode po ete mukolo nkolo akoya akuta yo sika atikaki yo kobala mokili te po mokili efutaka eloko te ba oyo nyonso babali mokili oyo bandimi kosakroche na vie ya mokili oyo bazobungisa ba âme na bango. Âme na yo eza plus cher par rapport ya makambo oyo ozobunda. Ozowela na se ya nzoto oyo. Yango renoncer na makambo wana. Renoncer na vie wana. Na ye koyebisa yo boma libala na yo. Oyo bali Hérode. Boma libala wana. Longwa na vie wana. Longwa na etamboli wana. Longwa na makambo wana yo salaka. Zonge pai na nkolo. Po ete nkolo yende azali vie. Azali vie o tozozwa par rapport ya naissance te humain mazali vie éternelle esika liwe ezalite nzala ezalite malade ezalite kozanga ezalite o bato bazo vivre na esengo
na kolela te na kosepela parce que eza eloko moko te na se na moi oyo ekolongola biso pasi eza na moto mosusu soki abali te aokanisa soki abali nde pasi ekosila me banda kota libala pasi esila te moto mosusu azokanisa ke soki nde avoyage kota kovoyage kuna pasi yave ekosila avoyage akoma mpe sika yango pasi eza kaka moto mosusu mpe azokanisa ke soki nazwi mbongo to nazwi mosala pasi ya vie ekosila banda mpe ozwa mbongo yango banda mpe ozwa mosala yango pasi esilaka te mpona koloba ete na se ya moi oyo pasi ekosila te pasi na biso ekosila mokolo tokokuta na nkolo na likolo na mapata oyo akoya kozwa biso mpo ete tobénéficie elie ya repos lie ya annonce la vie oyo mokili ekopesa biso te ndengo nayebisi yo bunda boma libala wango ya yo na Herode na yo na mokili na yo na masumu na yo na kindumba na yo na kindoki na yo na makambo oyo kolo ayebi yango te boma yango mpo ete obénéficie grâce ya nkolo mkola koya tika ete nzambe ya lola apambola ba oyo nyonso bayoki liloba oyo bakotiango na misala na yebi ete l'esprit de la parole parce que yesu ayebisi bayekoli na ye liloba oyo nazoteya bino eza esprit pe vie na mokanda ya Jean chapitre 6 verset 63 ezali esprit pe vie sika te liloba oyo ezali esprit pe vie epesa esprit ya nzambe kotisa esprit ya nzambe na kati na yo ezongisa vie ya nzambe na kati na yo pour vivre bolamu ya nzambe na kombo na kolo Yesu Kristo amen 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 l'homme de Dieu vraiment esengo mingi wow wow oyo eza maloba ya moto oyo eza maloba ya mozindo euti vraiment na bokonzi na nzambe mpo na bénéfice na yo oyo ozali kolanda biso na ngonga oyo mosali na nzambe nalola alati yo vraiment mpo na kodéclenche bachaîne ebele surtout ndenge nzambe asololi na yo concernant mariage ndeko yo oza kolanda biso na ngonga oyo divorce c'est le moment ekoki o divorcer na esika oyo telemi na esika nyonso yo ozali oyebi ke nzambe na lola ayebi kozwa esengo na makambo ozali kosala te ayebi kozwa esengo na maloba ebimaka na monoko na yo te ayebi kozwa esengo na etaleli na yo te na elateli na yo te ndenge mumbu na nzambe alobi yeba ete ozalaka na mariage na Herode ezali mokili oyo esengeli na yo ndeko odivorce mariage wana bala Yesu Masiya na bomoi na yo otambola na lolenge Yesu azali kosenga po ete badevelopement nyonso mosala na nzambe abimisi awa ekozala comme bénédiction na vie na yo okoremarke ke vie na yo vraiment échangé po ete odivorce Herode obali Yesu Masiya na kati na yo mosali na nzambe ntuka nzambe na lola aleka na kokontinue kosalelaka yo mokolo na mokolo liloba na ya suka ezali nini na baye oyo balandi yo na baye oyo bakolandaka yo kaka ntango nyonso na mokolo oyo nkolo akopesa yo temps ete oleka lisusu na kati na Eva Serge TV mpo na kososolisa bango balandi yo liloba na yo ya suka ezali nini mpo na bango mpo ete totermine émission na biso ya mokomo lelo liloba ya suka ezali badivorce na mokili na vie ya mokili oyo parce que biso toza bato ya mokili te amen toza bato ya mokili te toza na mokili me toza bato ya mokili te différence na biso yango wana lokwa toza bato ya mokili te tokoki kovivre te lokola bato ya mokili il faut to vivre par rapport ya mode ya vie oyo biso tozali amen en tout cas nzambe na lola aleka mpona kopambola mombo na ye esika nyonso yo ozali tiaka mombo na nzambe na prière oyebi mosala nzambe tozali kosala eza na batentation na batake ya ndenge na ndenge po ete mombo na nzambe aleka na kopesa sango na nzambe te oyebi ke ti mosali na nzambe ateyi asakoli abuki mabanga nyonso ya kilo oyo demo atai na kati na moto alongoli moto na ba prison démoniaque
alongoli moto na bakraka spirituel na babisika oyo bafamille bato na mokili bavoisin bacollègue baami oyo bazalaka contre yo selon vie spirituelle oyo yo ozali na yango bayebi kotika yo te. Alors biso mpe basali na nzambe tozosakola na sango oyo toza na bataki wana please donc continue na kotia basali na nzambe na prière na message nzambe apesi mokoma lelo ete mokolo ya koya lisusu asakola na kati na biso mpo te toyoka ye nzambe na lola asalelaka ye koleka na mokolo oyo azali kosalela ye. Mosali na nkolo topesi yo longoni ya mingi na kombo na Yesu aleka mpona kosalela likabo oyo atie na kati na yo don wana ezali vraiment kocontribue na kati na libota ya bana na nzambe bayeba kobikisama po ete mission apesi kati na yo ezali monene ekende liboso ebota mbuma na yango edéclenche elibere edélivre milimo oyo ekangami mpe ebungi po ete nzambe na lola ayeba kobosanaka yo te. Tokotika yo na ngonga oyo mosali na nkolo po ete toclôturer mission na biso ezali mbala no liboso te oyo leki na kati na biso okoleka kaka na mokolo po ete milimo oyo ezali kolanda yo na ngonga oyo eyeba kobikisama. Nzambe na lola batela yo mokisali na nkolo. Amen. Kolo azwa lokumu lokola tobandaki na ye wazali alpha pe omega ye po ete liloba oyo et avec la puissance du Saint-Esprit pendant que nous buka mabanga oyo Satan a planté na mitema ya bato. Alléluia. Kolas kumisama mukabi. OK, to bondela. Amen. Yahweh nzambe na lola. Olobi na femme samaritain okosala ye source ya eau vive. Soki andimi yo pe apesi bomoi na ye pa na yo. Tikete bato nyonso bakondima yo nkolo. Osala bango bakoma ba source ya ba famille na bango, ba source na ba quartier na bango, ba source na besika bazali pona ko kangola ko pesa vie na ba oyo bakoyoka bango na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth. Bakoma ba source ya bénédiction. Ndengo salaki femme samaritain sala bango bakoma ba source ya bénédiction. Tika ete liloba ya lelo le Saint-Esprit asimba moko na moko akoyoka yango ete mema vie nouvelle na kati na bango ete ba yoka kakate me ba metango en pratique pour ete ba vivre vie na kati na bango grâce na yonkolo et accompagner bango pambola moumbu na yo évangéliste Serge oyo tiaki muke na maboko na ye na muke oya sepeli ko sala TV pona ko akola liloba na yo obato bele basali ba TV pona makambo mokili pona makambo ezopesa vite mais ya sali po makambo epesa ka vie na yebete mokili ko bundisa na yebite mokili ko telemela mais kolo longisa ye na bitumba nyonso ya butu lokola moyo pesa ye ba capacité ba possibilité oyo ko sala te chaîne oyo elongwa na niveau ezali e matali susu na niveau ya likolo ndengo lobi na mukanda ya Isaïe 53 verset 13 lobi mon serviteur prospéra, montera, il se lèvera encore plus haut. Tika ete kopi semale na kombo na yo Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. L'homme de Dieu, que le bon Dieu vous bénisse et puis bonne journée à vous et à la famille. Merci vraiment. Totiki Mungu na Nzambe na ndenge asololi na biso mokoma lelo. Na nyonso bino bolandi, na nyonso bino boyoki, partager émission na biso, pesa lié na kati na bandeko, oyo yebi, soki oyebi mombo na nzambe, na sika oyepe asfanzaka sango oyo, ya malamo na kati na eklesia, yebi sala bandeko ete solo, mosali na nzambe azali ko panza sango, na kati na chaîne oyo ebiangami, Eva Serge TV. Leka pona kokota olanda mosali na nzambe po ete okoka koyoka ba développement oyo mombo na nzambe azali kosakola na kati na chaîne oyo ya biso. Kobosana te ko aimer video na biso pesa biso ba like ndenge boyebi like yango comme ça pe YouTube ayebaka pe kopesaka biso ba valeur oyo ezali kopesama na bandeko nyonso.
sango oyo tozali kopanza ezali sango malamu. Bachaîne ezali ebele oyo kutu bazali kopanza sango malamu te mpona kobikisa milimo na bato. Alors ntango yo ozali koyoka biso ozali kolanda biso soki ezali mbala no ya liboso olanda Eva Serge TV osabone osabone po ete mbala na nsima soki toleki ete ozala notifie mpona koyeba ete tozali na kati na en direct na kati na chaîne na biso. Nzambe nalola batela bino na libondeli mosali na nkolo atie na kati na ye mpona biso nyonso balandi ya Eva Serge TV. Mokonzi nalola azala na bino. Je vous aime beaucoup au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. I love you in Jesus Christ's name. Be blessed. Soyez bénis.